oyo sikoyo ebimaka ntango bato bazotya teti sikoyo na 2021 oyo tozokende bapoliticien na biso baza baétiquette. Comment? C'est l'église kimbangiste ezo chapeauté na nyonso politique nyonso mboka oyo eza kokende eza problème spirituel. Politicien moko te akoko ganga baza na milinga na motu hein oyo eza pena spirituel oyo papa diangenda lobaki akokata yanga na misimbi déjà machette siko nyoka wana soki bakati yete akolia nani. Donc secret ko bongo ya Congo c'est-à-dire faut gris kimbangiste ndé sangala ya mokili ya Congo te ya mokili et d'abord batu oyo tango moye bimake koma rose bato baza spirituel ba profitera nango vraiment vous comprenez c'est-à-dire oyo eza tenue de combat vraiment vous comprenez tenue au mona pe papa latarango ba shintoïste ba latarango vous comprenez ba tu belini mwanda si malatarango. Le Congo ne tombera jamais, car la victoire du Congo dépend de l'Éternel, Dieu des armées, et à ses prophètes qui craignent l'Éternel, comme l'évangéliste et bishop John Israël Makiese, descendant de Fumu Kimbangu, Jean-Baptiste et troisième millénaire. Voici le temps de l'éveil prophétique. Lèvons-nous donc comme un seul homme, peuple congolais, défendons notre patrie, car le Congo ne tombera jamais. Vouloir ses pouvoirs, c'est maintenant ou jamais, c'est maintenant ou jamais, maintenant ou jamais. Eh Yahweh, sunga peuple congolais bitumbo tozobunda, ezaya nzotote, ezaya molimo. Archevêque Koutounou Fernando, eh Yahweh, sunga bishopé, John Makiese bitumbo. Et ça la kanga obe ça ina motema tango bo selengwana ka vraiment ebele liboso ya ba etando eke pona kwanda oya bino mwana yaya leki koko neveu tupe molobeli na kombo ya mwana Congo nevu le toko di maswangi autrement appelé kilango kabatalanga nyanziko veut dire mukila lion batala kango bongo silité na émission na bino le Congo ne tombera jamais mboka oyo fumo kimbangu mvuluzi abundela ba mvula ebele abotami toujours na vision oyo mboka oyo to la bongo lipanda pe mboka yango Congo azo bongo lipanda kasi mutu oyo abunda pona mboka oyo akende mboka yango de pratique yango santa yango yo obe makambo na makambo na makambo na makambo to yamba yele ya ba politique awo ebele baleka na émission na le Congo ne tombera jamais boyebi ba beta masolo ya Congo ba beta masolo ya changement Congo mais intérêt ya Congo échanger te pe mona na te tina yango ya bino mwana obolinga mi bwana mingi émission na ye mwana Congo autrement appelé Neville Toko na émission na bino le Congo ne tombera jamais oh ba diaspora baza vraiment ebele to postera bongo na YouTube balanda biso ba benga biso cette fois-ci tu ambi moko ya ba pilon na cadre religion ya ba noir ya mboka on a Congo République démocratique du Congo mais to betara mingi lisolo ya Congo ya ka Congo e bandara na ka Congo ya CT Congo na bongo papa Nzuzi azali bongo dirigeant ya KTVL to repé KTVL c'est quoi péteni to baso kingo sa bongo nini to donner ma image autre chose enregistrement après. Voici le temps de l'éveil prophétique. Lèvons-nous donc comme un seul homme, peuple congolais, défendons notre patrie, car le Congo ne tombera jamais. Vouloir ses pouvoirs, c'est maintenant ou jamais, c'est maintenant ou jamais, maintenant ou jamais. Sur ce plateau, je ne suis pas seul. Bolimbisanga, na lingala mingi mnokamboka na ngai na lingala mingi lingala parce que français oyebomi Congo. Okomona ba docteur atsala bongo droit na poto na Sorbonne atanga bongo libanda mboka ba français belé mais mboka en Congo ezo kweye obeko kweye. Na lingala mingi mnokalanga lingala to pe ki Congo to pe Swahili to pe Chiluba po to communiquer bien na ba oyanga ba mpangi. Papa Nzuzi yenge. Malembe yenge, bonjour, good morning. Malukai, Malubimba, Yakulu, moi c'est Kaka. Vraiment, Papa Nzuzi. Tout le monde qui est qui m'a battu et qui est né, ils a qui n'a qui n'était le quoi tu déplaces, qui le quoi n'est pas toi, tu n'es qui Papa Nzuzi qui a pi. Ok, n'est qui papa. Bon, na uti zamba, tobimi, bana ba ototanga ba troisième pas, to koti ba zamba siko tobimi na mokili po to ya koloba oyo. Bamfumu alongo batali sibiso zamba ko sala bokila zamba ko lono zamba ko buko to zamba ko sala zamba nde mabondeli biso toza bata vision vraiment biso toza bata intuition te
c'est-à-dire biso bata vision tant que ozwa likambo tata nzamba pesi biso yango toye na ba machette na biso nde to sala bokila pe yango to bimi na kati ya mokili to ko ya wana papa njusi ba ndeko na yo ba na yo ba ya na yo ba leki na yo ba koko na yo ba sa libanda mboka ba na mingi le Congo ne tombera jamais vision o yeza mingi pona koyeba Congo ekende wapi est-ce Congo ko kwa Congo ko koya te ba yeba 4 vers et l'aksaka nini 4 vers l'ingolo ba kintwali kantima kia ba vele là c'est-à-dire église ya bato amité mampeto kuna tozotangisa malongi manza po moto azwa boyebi ya bonzambe malamu parce que sans koyeba mokili oza perdant mais koyeba mokili soko yebi yango eza lokola moto atangi na moto atangi te biso siko bato baza koyekola nde baza koyeba mokili malamu bato baza koyekola baza koyeba mokili malamu maintenant ce que masolo alobeza masolo to betami par rapport il y a politique spirituelle de notre pays pour tout le monde akayo masolo betaka mingo zong sera toujours biso authenticité tout le monde a mis Congo zalaka boye Égypte zalaki boye ba noir nde ba ki ba kelema liboso bien sûr mais politique ba noir yango mingi ya mboka na yo République démocratique du Congo papa Nzuzi ozo juger yango comment na politique ou à 2021. Bon, la politique à 2021, yo moko lobi ete mvuluzi kimbangu nde mokonzi. Soko tali tata kimbangu abotami le 12 septembre 1887, un peu esclavagisme ici laki. Nde tata kimbangu abotami, tango abotami, nde tata kimbangu akosala makasi abimisi roi de Belge na prison ya Samabele na Allemagne. Nde bako zwandikiza ba pesa biso indépendance politique. Nde toyeko zongo na 60. Oyo papa Diangenda pesa ki mbongo po babengisa maître Croquet. Vraiment. Maître Croquet tangwa yeto sambi to longi grâce à papa Diangenda. Sikoyo o wana tozwaki ezalaki indépendance moko politique. Mais tozwaki indépendance spirituelle. Comment? Sikoyo na 2021 o tozokende ba politicien na biso baza étiquette. Comment? C'est l'église qui mbangiste ils ont chapeauté na nyonso. Ozomona c'est-à-dire église Kimbangi c'est le ko ezo chapeauté na nyonso ezo senga grâce na bango nde soki basangani nde tokozwa indépendant spirituel. Église Kimbangi c'est esangana. Oui. Vous avez divisé? Oui, bazaka divisé bien ou bien. Elle mon côté na elle centre. Bon ce que tout le monde a ramsus côté papa couche na marque na côté au KTV na marque na côté oyo mon côté oyo centre côté oyo monsieur na kambate. Biso tozali 4e génération. Parce que tant bangunza bazalaki biso tozalaki te. Vraiment. Tango après bangunza batu bayeko sa lingomba ya bampe valongo bakinkukusa bakimbangise sera babamba bampadi bataonda batalu kutu biso tozalaki te. Mais biso balobelaki biso 4e génération nde koya. Donc biso donc biso bafufamu ba BDK bankosi tout consort ba enaf tout consort 4e génération. Oyo tata kimbanga lobaki eko le kanate koko kisama kaka. Ozomona nde biso to ye poto sala musala. Ko sala musala to tanga mingi na ba journaux presque chaque jour tozomona mboka izo beko baluka koto Martin Fayulu na dof muzito apesa bonne position koto mona mboka Félix Tshilombo Tshisekedi apesa une position mais tozomona population congolaise a toujours bénéficié des intérêts o ya bangote population o ya passe a obeko nyokomo to bino mona biloko wana bana mboka o kimbango abundela kufela bino 4e génération bolo bakandenge nini milimo ezalaki etiaki ba désordre kala yango pe kozonga ndenge kolo yezo alobaki bakobuka ndaku dans 3 jours ekozonga elakisi nini akufi dans 3 jours asekwi ozomona c'est-à-dire elinkoloba nini bato bazolanda biso lelo politique nyonso mboka o eza kokende eza problème spirituel politicien moko te akoko ganga bazana milinga na mutu milinga na mutu bato baolongolongo église Kimbangisi fo esangana po ezwa kimia parce que papa Diangenda lobaki fo bakata nyoka 100 ans tango ekokokisama nyoka fo ekatama nyoka okata nyoka spirituel robona bomo eboto nyoka ngeza di rombo spirituel kasi ya molimo te hein o eza pena spirituel oyo papa Diangenda lobaki akokata yanga na misimbi déjà machette siko nyoka wana soki bakati yete akolia nani. C'est ça le problème. Aolia ba mbuta église Kimbangisi po ba boba sangana. Menga na ibesika match ezoke.
Papa Jésus, et bien, c'est que je suis tout ce monde n'a pas été endoyé, bande bandarabiso, mingi n'a pas si, n'a souhaité ba condoléances dans la famille, n'a soit pour bon, c'est qui bon bande qu'on a bon, bon c'est toujours na est un bon qu'on Congo démocratique, bana baotique à la orphelin, ba maman n'a biso violé, ba zui maman azana zemi il y a 6 mois, tout le monde qui ba vidéo, ba zui maman ba tie boloko, ba baka question kulusu, ba pasoli maman libumu, ba bimi 6 mois, maman so tala, ba pasoli libumu, maman so pema, ba bimi 6 mois na 4 mois na makolo, ba zui mois na 4 mois na Papa Djuzi, nous connaissons échappé au thé, au monde à Kayango, nous sommes état qui nous boza ba descendant fumu kimbango. Comment la mboko papa na biso kimboka bundé là. Comment la génocide ya Bongo, mboka mokilo ko la Rwanda, Uganda, Burundi, ils ont attaqué et ça rabino comment? Batala kaka na Zacharie 14 na premier verset tinade. Zacharie 14 premier verset tinade. Tinade. Balobi makamni egoleka na Jérusalem. Bako piye biloko na bino. Mukil mobimba ekoya ko sangana. Pendant que boto là-bas na Israël bomengo. Tomoni ba Monisco ba Africain monde entier za na kati, ba français ba allemand ba nani. Ba ko violer ba mama na biso na makasi. Ozomona elobama. Siko esalami bongo pona nini? Makambo egoleka na kati ya Jérusalem se Congo. Po makambo tata kimbango ekokisama. Siko ekoki ko lekana te soki ba violer ba mama te. Biso to yeza déjà prophétie ekokisama tika tata kimbango za lokumo ba mfuma longo oye. Oye. Maintenant, papa Djuzi, pour Congo Ekoyate, parce que c'est ça le slogan, on a bandé l'armée une émission en Gaï. Le Congo ne tombera jamais. Maintenant, papa Djuzi a répondu à la question d'Abisso. Pour Congo Ekoyate, la diaspora Bagbayeba attend à 5 minutes et c'est un biso congolais pélis qui m'bangis tout ça la nini. Bon, la diaspora bazana bango na raison parce que bazo luka Congo et Bongameza bangote. Et ça problème spirituel où Italie les 2 familles, les 3 familles sangana ba vandi sikama encore parce que bazana makamba tata na bango batike la bango soki bango basangani bako bengi ça peut 4e génération oyo ba bundaki pona ko telemisa makambu ya bokoko na biso ozo comprendre nde bako bengi ça biso tokoya 4e génération vraiment siko tango bango bakoya bango basangani nde likambo wana ya tata Nzambe ekokita nde kimia ekokota na mokili aussi l'autre église wana sangani te 0 politicien moko akokocha makeli bando zalaka lokwa batu bameli badiamba lokwa bameli ba jododo wana kuna lobi na ndengene wana kuna lobi na ndengene wana lobi na ndengene solution ezate vraiment nzoto ezande molimo soka bimi nzoto ekufi ba politicien baza nzoto molimo nde la spiritualité. Molimo, la spiritualité. Maintenant, tout le monde qui le monde passage il y a passation pacifique qui a pouvoir entre Joseph Kabila Kabang, le président honoraire, na Félix Tshisekedi Tshisekedi au population belé balingaki. Parce que c'est passation de pouvoir. Mais tout le monde qui n'a pas commis bangis te belé baloba que 4e président yende président oyo kimbango la kaka à cause de la elenge akobuna po te mboka o échanger mais tout le monde passation de pouvoir et salami nyonso wana na luko ba mbula ebele tout ça l'émission par rapport à ça o na mona ote lo na mona profiter les questions répondre ngayon bon elo na ebiso bongi botala makambu ya tata kimbangu makamba lobaki na kikulukuta parce que prophétie elegaki na Congo central na kikulukuta isika taonda kange sika wana alobaki boye bokonza liboso ekozala bakongo mukongo akozala ka momemi mokanda bokonza mibale ekozala bangala mukongo akotika pouvoir na nzela mongala ya kolokota yango bokonza misatu nani Kabila na rais tata na mwana bokonza mine ye wana Tshisekedi Tshilombo na yende tokozwa nzela ya kobonga mais po amata akoleka na bakomba église kimbangisi nde mutu kozala soutien na ye na bangunza po akende liboso. Mais pourquoi consulter binoté ce qui a prophétie wana mais ayebi yango mais base eza na église kimbangisi esangana so église kimbangisi esangani nde bango baza mutu bakoyeba makambo ni batata na bango batikela bango eza biso te. Donc secret ko bongo ya Congo c'est-à-dire faut église Kimbangi sende sangana ya mokili ya Congo te ya mokili église Kimbangi c'est il faut sangana akosangana quand ils ont banaté depuis banda ko beba na basangana te konyo suona mote ba génération un peu ko ya wana ba compte tu ko vivre na pas suona ka église Kimbangi c'est séparation na bango nga basangana tinga sina simbi machete si machete ouais ezui
Na babilo moko donc ça la émission moi na Congo le Congo ne tombera jamais et comme on qui maki kakata musi foni mambu manganza mili mibudi didi bo benga ba voisin benga ba voisine ba kaso mbela papa nzuza ti bongo rouge na mutu rouge na ndambala di chèque na maboko nzete na maboko affaire état soit comme vérité pièce contre pièce benga voisine akanga o TV a fongola moi na Congo parce que ma kambo bandi le Congo ne tombera jamais ensemble avec Guyane Mbappé ne vite ko dimension kilango kabatala nganyanzuko ici nulle part ailleurs papa nzuzi santé ngo ekoki to mona ki bongo ba fanfare ba marche ba mbunde betemina ba balabala na biso fumo kimbongo akenda a titibino santé ngo yo nini o église kimbangiste échanger te bongoli to bakisi to elongoli c'est loyo bon omoni santé ngo toza ko kende batun so bazo welela kaka tata kimbango lelo batu combien sengo mais siko le 6 avril bakolo banini ozo comprendre parce que kolo Yesu avaya ba Isaïe balobela kai vraiment ba Moïse ba prend balobela kai vraiment tango kolo Yesu aye tanga kendaki na Getsemani kuna akena kobela Elina Moïse bazaki ba prophète balikaki bosona yepe a prophétiser molimo mon santo akoya vous comprenez vraiment so ok na Jean 14 obandi kaka na 15 na 17 kolo Yesu azolaka molimo mon santo so ke na Jean 13 obandi na 7 na 13 azolba isengeli malamu ngana kende so ngana kete mutu wana ko yati molimo santu faza la mutu vraiment po ya lobaki ete akovanda na bino akolia na bino molimo monsantu a préparer ki arrivé ya tata kimbangu molimo monsantu tango aye azote ya batu na kombo Jésus sali miracle na kombo Jésus vraiment ozo comprendre tango siko ya sali miracle na kombo Jésus ye pa va kende a préparer oyo akoya ko yangalela ye na 1910 alobi akozonga na 1918 papa Diangenda botami asali musala na ye tango akei il fallait sikoyo alaki 4e génération siko kolo Yesu mutalobela ki ye asalela ki ye makambo ezaki Jean-Baptiste OK siko Jean-Baptiste alelo eza siko kiangani c'est souvent la kisa mwana na nzambe 4e génération on ne sait jamais 100 ans après 100 ans bakote ya nini po kimbangu makambo sesili siko faut ba remplacer ba papa est-ce que na ni tatango ayo batatango bayokela kanani batu nyonso c'est ça les problèmes nenya soana na discours to yoki wana soana komba wana o kimbango tika kito lutter contre yango na moni ba papa na biso ba bundi pona yango pona intérêt wana lelo siko to yozela kiangani a sa biso appel ya 4e génération pas pour na mutu moko pona ko yingela nyonso wana to kozela na ye aza Jean-Baptiste donc préparer à papa boye ya mwana parce que soko tali ba papa misatu na kiangani kuna bazalaka ba cousin na olobela mikoleza ko ya pona ni bazalaka ba cousin OK vous comprenez misusu azana intuition mazana vision te papa nzuza azana vision azana intuition te c'est ça le problème vision intuition izate mutu muso azana intuition mazo mona ni ngana mona ngate tokokani te ngana zo mona nazo yoka mais ye mutu wana azana intuition go uta pe pas Satan et go uta pe pas nzambe mais mutu azomona azoyebake o nzambe o Satan c'est ça le problème c'est passé papa nzuza ya mona aso azana ni bala moko na olobate pas obi bisa Satan ah na na ko ya makadi kadi avant to kota na nuna tenir papa nzuza pe vision oye nango ko uta na zamba to na nani moi choral mkia ba mama Tata Simbo Simangu Atika kidi ngomba oyo Koko ya mama mwilu Zitani Tata Simbo Atika kidi ngomba oyo Koko ya mama mwilu Zitani Mama walo musakili ngomba oyo na bose Soka alemba kite mama wano musakili ngomba oyo na bose soka alemba kite Tata Simbo atakili ngomba oyo ya mama mwilu Zita
tata Simon Simangu atikaki lingomba oyo ya mama Mwilu na dédié chanson wana et pas ya bana Congo nyonso au tout bangaka mboka na bango Congo démocratique pe bandimi nyonso KTV pesi ndembo o et pas ya apôtre John Makis Israël est descendant Fumokimbango depuis Paris et merci encore on a pesi ndembo wana encore et pas ya né la finda la patronat de Paris Mukusi Atalo babi moi sur la possibilité bon niati aussi na dédié encore ndembo wana pas ya balandi nyonso ya émission le Congo ne tombera jamais. Beau aimer, beau like, beau partager, beau zapper, beau tarabiso. Maintenant, papa du tout, on dit bien un dîme au balobi nabiso. Le lo passe à maman Mwilu et bon année sengo pour bana et balongi. Ouais. Mais comment on bolongi te bodo bunda kaka. Il faut la nanzembo bien. Maman Mwilu tango atikala ki tango tata kimbangu bakangi ya tikala ki na lingomba batu badenikra ki balingai babumaye bakangi na bakashwa nyoka makina bana balala ki na bazamba na bikuku. Eloka kolia ezalaki te banda kolokota biloko ya batu batiki na mboka surtout. Mais lelo pasi wana ebongwami esengo kombo ya mama Mwilu yebani mokilumba grâce à tata Simon Kimbangu. Ozomona bapanzi lingomba bana na ye balongi bana misatu bavola misatu bapanzi lingomba mokili mobimba yango esengo ne yango wana na nzembo. Mais oyo lelo ezande tumba. Et voilà. Tout le bilasco tennis était lichette papa juste na tennis rouge tout le monde a tennis au place mo to kenda ko tala ba film ba Nigeria ba film ba théâtre tout le monde a mis ba tennis ba rouge au place mo ko boye mo ebika ba satana banganga o bate ya bulo jani to pe na to bengi na mbuza do katondiwa o da kimi bengi ndrock tout le monde a passé ba ndrock puis parce que tennis rouge veut signifier nini te d'abord batu o tango mo ebimake comme rose bato baza spirituel ba profitera nango. Vraiment. Vous comprenez? C'est-à-dire où ils ont tenu des combats. Vraiment. Vous comprenez? Tenu au monde appelé papa latarango, ba shintoïste ba latarango. Vous comprenez? Ba tu belini mwanda si malatarango. Où ils ont combat de tenu de combat d'engi papa mpadi alata ki buka makengo nchuka. Ça dit so moi to kotina ba tenyo combat ezali to mona batu résister faut ba bongwa makila oyo ndi. Combat contre nani? Contre Mili Motebato bazo telemela bana 26 et bana ba papa na misatu basangana te. Ozo comprendre? C'est ça. Oyo chikoeza kingunza. Ingosa nini? Kingunza te bonzambe eleki bonzambe nyos na kimokolo. Oyo bandaki en Égypte. Oyo bandaki en Afrique. So na botoli yango seki mabe kolandanga. Tiens, et zelando te mais soki nde na lobby na yo mabelandi yo. Fo maloba nde mutu eloko ndoki ya loka kam na monoko tata na yo ko bala lisusu te eloko lo bettinga maloba te c'est-à-dire oyo siko ebimaka tango bato bazo chateti balingi ba boycotté vérité baloba bakomisa vrai faux siko mutu oyo ayebi c'est que la 4e génération yanga bimi na mpai eponi mutu te oyo bazo chateti oyo bazo santete ngana bango mpango lo kapé do saleli yango na moni ba déjà au 4 ans déjà ba tout oyo danger ça la fort encore pe kuna na butu l'état za la raté ci seke da okanganga te po kuna yete muta diriger ya do diriger biso na moi poso diriger poso azo diriger poso na moi butu maka mususu kuna sangolo zako o aza makasi mukalongaka siko maintenant vision ni papa ndu jouer na ngonde ko na kizamba mais vision za bandaka na lobaka mboko po ebonga c'est l'église kimbangiste Ozomona, les églises qui mangent fois sangana, so ba sanganité, eza mupete, eza catholique te, ba musulman te, ba nani te, ba shintoïste te, ba bouddhiste te. Pour na nouvel ordre mondial autre côté le 6 avril poto katanyoka, il faut ba papa na misa tu ba vendre sika na bango. Faut ba laksana batuke, mama zaki mutu mwindu, Jésus zaki mutu mwindu, Krishna zaki mutu mwindu, bate ya batu bosolo. Ozomona, makamatata kimbangu oui. Il y a déjà za icône. Sikoyo, chaque génération est yaka na makambo nango. Génération tata kimbangu se vandi. Sikoyo génération ba mfuma longo sikoyo fwe va et vanda. Sikoyo ba mfuma longo ba yokela nani. O santete au monde.
chaka teti go bigogwe bandi mpai pe yango itelemi ganga kaka to yokayo ganga ko ganga chasu makelelo elamba na ngai ngande ko elamba na yoko so to elamba kingande go vivre ngai nanu monite oko mona na yoko zuma kelele ono ganga mokolo elamba yeyo nyama muyibi de mokolo elamba so elamba na ye mais elamba bakimbangisa nga mokolo nango passion nga na monela ngona na monela ndenge nini soki omoi bakosi bakende na cour de cassation bakende kofunda donc kolon voit toi une voix tunaye ngande kolo elamba mususu te nazoka muntu elamba mokolo nango na yoka lisusu ozomona ko ba blague moko yoka kolela nga na oyebiso vraiment oko yoka kolela ngaye OK toke ni mbuta wana to na benga bango ba ne Congo ba kolo Congo donc moi telemi la bango c'était parce que bundana milimo oyo buka ka ba ngumba ka ba rai avant indépendance milimo oyo telemi la ka mindele yango isa awe to va nango longo na ko profiter pe na milimo on appelle par nana ke na ndako nanga popé butela ba makambi bele papa njusi maintenant tout le monde na ba bilenge bana na yo pe bele batiki jamais en vérité bandi jamais oyo ko papa machatika oyo simbiso na ndenge ya mabe oliba bunda pour l'intérêt mboka et l'Obama nangoti na 4e génération milimo mingi go ute pas satana pona go bundisa mokili ba violer ba mama ba kata batu ba machette parce que l'Obama Zacharie 14 premier verset tinade Nya c'est englobé eza wana. Nya sona bino sko ba de ba 4e génération bo préfère que loko moko bo été be message moko bo été pour na bilenge wana. Te o ezai pays moko prophétique nya so elekanaka na prophétie. Yo koko détourné pour prophétie à tata qui mont les grands seigneurs. Vous en attendez? C'est ça le problème. Vous en attendez? Molimo mo santu. En plus pour molimo mo santu balobi o ya kundola kama mabo mabombama. Kimbango elaki mbangu di wa bangu la mama mai manswe kwama oya kundola kama ya mabomba kai molimo mosa bandi ona na kikongo bandi ba yoka bien mbangu di wa bangu la mai manswe kama oyo akundola kama ya mabomba ma na expliquer bino kaka ke papa ndu a répondre ba question politico-religieuse. Ils ont mis lié dans cadre politique, mais d'une manière religieuse. Pour comprendre bien, ils ont pas dit Bongo représentait l'église 4 vers la 4e génération. Au Fumukimba, on a la Kaka, Yangoyo. Tout est parce que yo, lit oyo nekonayo spirituellement parlant, né moi d'assi ma bunda kana yo différentes années. Te né moi d'assi mi azo sala pe musala. Et tozo kuta. Oui, tu solo la papa Nkousoukouta, papa Nkousoukoutou, tu coutane plusieurs fois. C'est ça. Maintenant, papa, tu sais, tu as un solo, tu as un bétando qui est baka. Ouais. Adana F Bazara bango mon côté. Bakuta ka baka simsu spena mo ita monta babengana ka bangona ilanga nedeni. Tu eba Adana F premièrement, Zakira Sinini, Dédé. Tant babengana ka bango bakuta na batu ki batu ni pe bazaki na continuer nini. Tiadana F d'abord bazalaki ba congolais. Soana et pas il y a ba na Congo nyonso au tout ba ngambo na ba Congo démocratique et bandi nyonso katevel fait ici dire que il pas il y a autre John Makis Israël est descendu à Fumukimba depuis Paris. Et merci encore la présidente voilà encore pas il y a né la fille la patronat de Paris nous pousser à Talo. Babi moi je suis là pour la possibilité de niati aussi na dit encore on n'est pas ya balani sur l'émission le Congo ne tombera jamais pour aimer pour partager vos avis pour Carabiso. Maintenant papa tu te bien dire pour le bien biso de l'eau passe maman vous et bon manier c'est pour ba et balongi. Ouais. Mais Congo bolongi te bozo bunda kaka. Il faut la nanzembo bien. Maman mwilu tango atikala ki tango tataki mbangu bakangie atikala ki na Lingomba batu badinikaki balingai babumaye bakangie na bakashwa nyoka makina bana balala ki na bazamba na bitu. Iloko bolie ezalaki te banda ko lokota biloko ya batu batiki na mboka surtout. Mais lelo pasi wana ebongwami esengo
kombo ya mama mwilo yebani mokilumba grâce à tata Simon Kimbangu. Ozomona bapanzi lingomba bana na ye balongi bana misatu bavola misatu bapanzi lingomba mokili mobimba yango esemone ya mwana na nzembo. Mais oyo lelo ezange dumba. Ya voilà. Donc le parce que tenir c'était une chèque papa tu pas la tenir rouge tout le monde a tenir au place moto que nous beaucoup que ta côté ma fille va Nigeria va fille va dire tout le monde a mis tenir va rouge pour là c'est moko boye mo erika basatana ya bulo jani to pe na wote bengi na mbuza do katondiwa wala tu me bengi ndroch tout le monde a fait ça bandroch il fait parce que tenir rouge aussi d'abord batu ko tant moment et qui m'a comme rose bateau baza spirituel ba profiter à la maman. Vous comprenez? C'est-à-dire qu'ils ont tenu des combats. Vous comprenez? Tenir au moins un peu papa là tango. Ba chitoyi c'est pas là tango. Vous comprenez? Ba tu béni ni monde c'est mal là tango. Oh ils ont combat de tenir des combats ni papa mpali à la taki buka mandi monchuka. Ça dit so moi to ko na ba tenir au combat ezali to mo na bato résister faut ba bo mama makila oyo. Combat contre nani? Contre Emily Montebato bazo telemela bana 26 et bana ya papa na misatu basangana te. Vous comprenez? C'est ça. Oyo sikweza kingunza. Kingunza te bonzambe o eleki bonzambe nyoso na kimokolo. Oyo bandaki ni shit. Oyo bandaki na Afrique. Je na boto ya mse mabeko la nanga. Ezalando te mais soki nde na lobby na yo mabela. Po maloba nde mutelo. Ndoki aloba ka na mwana batata yo kobala biso. Lokolo beti na maloba. C'est-à-dire oyo siko ebimaka ntango bato bazotya te balingi baboyikote vérité baloba bakomisa vrai fort siko moto oyo ayebi sekela 4e génération yango abimi na mpai eponi mutu te oyo bazotya te te oyo bazosante te nga na bango oyo danger esalaka fort encore pe kuna na butu l'état za la kate ki seke da wakanga ngate po kuna yete muta dirige ya to dirige biso na mo poso azo dirige poso na mo ibutu magamu susu kuna sango luzako ko aza makasi ya loka siko maintenant vision ni papa tu soué na monde ko na kizamba mais vision ça bandaka na lobaka mboko ko bonga c'est l'église kimbangise ozomona les églises kimbangise fo sangana so basangani te eza mupete eza catholique te ba musulman te ba nani te ba shintoïste te ba bouddhiste te pona na nouvel ordre mondial autre kokota les 6 Afrique poto katanyoka il faut ba papa na nisa tu ba vendre sika na ba faut ba lakisa na batuke mama zaki mutu mwingi Jesus zaki mutu mwingi Krishna zaki mutu mwingi bate ya batu bosolo ozomona makamba tata kimbangu oui il est déjà za icône sikoyo chaque génération eyaka na makambo nango génération tata kimbangu c'est vendre sikoyo génération ba mfuma longo sikoyo faut va et vendre sikoyo mfuma longo ba yokela nani o santé te au monde chaka katete go bigogo ebandi mpai pe ya moitele ganga kaka to yoka ganga ko ganga chasu makelelo elamba na ngai ngande ko le lamba na yo ko soto elamba kinga no go libre ngai nano monite ogo mona na yo ko zuma kelele ono ganga mukole lamba yeyo nyama muyibi le mukole lamba c'est lamba na ye mais elamba ba kimbangisa nga mukolo na passion nga na monela mona na monela nini so que moi ba kosi ba ke na cour de cassation ba ke ne bofunda. Donc quand on voit que c'est une voix tunaye ngande ko le lamba mususu nazoka muto e lamba mukolo nango na yoka olisusu ozomona kwa blague ogo yoka kolela ngana oye biso vraiment ogo yoka kolela ok toke ni mutu wana tunabengaka bango bane Congo bakolo Congo donc moi otelemela bango c'était parce que vous ndela milimo oyo ebukaka ba engumbaka barai avant indépendance milimo oyo etemelaka mindele yango isa awa tovani yango elongo na koprofite mpe na molimo ongo mpe epaka nana kende wana ndako na ngai mpo ebutelaka makambo ebele apa tusi maintenant tozomona babilenge bana na yo mpe ebele batiki chemin ya vérité bandi chemin oyo ya kopapa machetika oyo simso na ndenge ya mabe oliba komunda mpona etera mboka elobama
Et le moment la 4e génération, milimo mingi ko pas Satan na pona ko kubisa mo. Ba violer ba mama, ba kata ba to machette. Parce que le moment Zacharie 14, premier verset inadi. Nous sommes bien sur la 4e génération. Pour prévoir que nous avons été des messages pour la bilingue. Où est le pays prophétique? Nous sommes les Canadiens en prophétie. Nous avons détourné pour prophétie à Tata qui mort les grands seigneurs. Vous en attendez? C'est ça le problème. Vous en attendez? Moli Momo Santo. En plus. Pour Moli Momo Santo, Balobi, Oya Kundola Gamaï Mabo, Mabomba. Timbango la timbangu diwa bangu la mama mai masofa oya kundola kama mai mabumba kaibo limo mo bado na kikongo ba kabien mbangu diwa bangu la mai masweka oyo akundola kama mai mabomba n'est-ce expliquer bino kaka ke papa ndu a faut répondre ba question politico-religieuse il a mis lié la cadre politique à mboka na biso mais d'une manière religieuse pour comprendre biso bien. Papa Ndusi, Azaï Bongo, représentant l'église 4e génération, au Fumukimba, on a la caca, Yamboyo. Donc, parce que Kulit, on est spirituellement parlant, némoin d'Asma, on a une différence d'année. Némoin d'Asma, mais Azo Salabé Moussa. Depuis la 4e génération. Zaga, il m'a dit Papa Moussouazali, Atoli Azali, Baleki Moussouba, Nasima Bankosi Bazali. Moi bato ebele bazali bazosala mosala na bango okutana pe beaucoup n'intérêt mo kakuta mais ikambo eza bokokutana pe na kutu na molimo na ba diapason ça c'est-à-dire ozokutana te mais ozosala mosala moko elati tozokuta bosola pe oui tosolola ka papa nkosi okutane papa nkosi okutane plusieurs fois c'est ça mais non papa tu sais yo kama solo tu as d'abord habité en Jokyo Lobaka, ouais. Adana F Bazara bango mokote. Bakuta ka bakasi suspend na mukito mo tama bingana ka bangona ila ngalede. Ntoyeba. Adana F premièrement, la ki racine ni DD. Tama bingana ka bango bakuta na batisa ki batuni po bazali continue ni. Adana F d'abord bazala ki ba congolais parce que les Aïe et les personnes de l'humanité. Makamyo c'est dans la Bible dans le monde. Moko eleki Congo na bomengo ezati Congo tant toujours le babilinfo toujours Angola toujours Congo Brazzaville oyo nzinga kuva a diriger tant bazolo ba Congo bien totila ramasser ceux qui sont perdus bato ba utaki Égypte bayaki sikon totila lingaki a ramasser bango po bazonga pona kosala royaume Congo mais toza bato to utaki Égypte tokimaki bato ba bobunisa biso les peuples barbares ba Ixos, ba Syriens au babo pour mais tout qui m'a dit to yaki kotonga ba pire songa ba pire kuba ba pire lunda ba Congo po ezalaki biloko na biso to bandaki na Égypte ba royaume wana ba pire nous sommes on a le quoi ezaki biloko na tsoe ko iko bungati siko batali boso ba fandaki awa nous sommes on a tant to botani mais avant Nzambe a créé bato ya liboso parce que bato ya liboso ba bandaki ko kanisa na cerveau te yango Nzambe abosala le peuple bantu po bando kanisa cerveau yango adana Eve bayaki barasi wana ekufa ezalaka lisusu te Nzambe abomango nyonso barasi oyo ebandeli wana barasi bleu ezalaki barasi vert ezalaki bazalaki très sauvage barasi oyo ebuta oyo Nzambe mutu akeli biso te encore akeli biso esika ya adana Eve oyo bavandaki na Congo oyo Nzambe akelaki biso ti lelo toboti barasi nyonso na mokili. Ok, juste que na épuisé tout le temps na ngai hein bisa moké na maki papa juste na ngai na profiter na question ou échappa kangai de manière spirituelle pour la âme de kaipe ko éclaircir biso na ba détail. Mais toi papa juste ça ba na yo bani ba de l'eau na li ombo qui ça ko kendele monde entier na ordre mondial où il y a que vaccin obligation vaccin voilà. Il faut pas vaccin on a il y a Covid-19 pour na kokota ba biloko belé bana lo baso la no siko na betando ki et ça je ne peux pas bon et bongi ba ete mundela za na besoin à dominer mokili et ba za na besoin ya kosala 5G na bango et pas musu 6G bandi ko kende Bill Gates mzazo financer mais na kati ya vaccin wana eza na maladie eza na sida
ekoboma virus ekopesa malaria moko dans 10 ans ekokotisa biso maladie ya kosakana te. En plus virus wana batia yango na banzoto mpo bakontrole biso. Baza na besoin so batu baza ebele bakokontrole biso te fo baboma batu. Yango ebandaki na Chine, Raoul atelemelaki makambo wana, laboratoire du monde. Atelemelaki ba makambo wana. Ozo comprendre, c'est-à-dire vaccin wana eza malamu te. Ozo comprendre ba ye wana ba contrôler biso tangu yo yibi okomona ba banque lelo ba carte bancaire oza susu na efete kokoma nzoto na yo. Mutuka po e démarrer nzoto na yo. Siko babandi yango avokende poto fo batala onanu o marama corona. Si ekokoma avokende poto soko zui vaccin te okende poto te. Siko fo kotelemela ba diabulu wana système ya ba diabulu c'est comme na suka. C'est l'église qui mbangise muteko katango. Ba fléau nyonso wana ba rassemblement na bango nyonso wana. L'église qui mbangise nazali papa corona wana bazo chabino ezo étouffer biso motema. Congo bololo mtezo silisango ata garçon oyo atelemela ki yango ce type oyo akoma ki ministre c'est qui nani le type oyo nani oyo j'ai oublié son nom nani te garçon abanda kongola bambongo abimaka de député te ana kongola bambongo wa bino pe mamboye barate c'est la botika c'est-à-dire garçon wana lelo akoma ministre intérieur Basile Bolongo. Vous comprenez? À tel mec qui est un grand chimiste. Et ça qui est la vérité. Il trouve que maman Mokachiango na nini a kokufa non. Il y a un chimiste. Et là qu'on y so oyo eza ya mabe et oyo ya kosuko so lingaka bololote. Kiyoko ozwi biloko tient na cantine o tie loko ekolongwa. Yango munyangi bazo combattre ye. Eza jia mindele. Balingi biloko na bisote po biloko na bango esa siko ba meki en États-Unis babo yango poani po bomi ba kokobara o sakana te ozo comprendre état des droits au constater pour présent le bibisonye stolanda jamais faut côté ma biloko wana eyete pona kopesa kimia babare biso tozonga série ya roi Mikondonosor ndenga dirigeaka mokili ba présent na biso ba koma ba gouverneur na monde biloko wana ko simba te to ebi ba jena bango bandoki wana faut télémer la bango ezate kaka prier non système faut télémer la système pour télémer mais faut que l'église qui m'agisse ça sangala papa lingomba kolo yezute il y a une église mon monde élégant en force qui satanisme ndezali nyo kande photo papaya katana babilo kwa na bango renier lisusu te basi na basi babala na kamibali na mibali mosala nzambe pa ye ache maboko pour la cochiter message le 6 avril. Le 6 avril papa nzuzi nkoya ne kingombi azokuwa kula na uti deja bazamba na bimi na mpaidi pai oyo egokozonga pamba te mwati yanfu soka bimisi mpai ebanda ko sala mabe kuku pemba soka bimisi mpai ebanda ko sala mabe nzinga nkuvu soka bimisi mpai ebanda ko zonga pamba te mpai se bimi bino bambuta église kimbangiso bozo santete wana bayuma wana bino tout bayuma ko parce que na bengi bango bayuma parce que mfuma longo ayebisaka bango makambo tout ezoleka bango siko bazo santete na pona ba gâteau batongi ba palin batongi ba nini biso to souffraka muki so muki lezo kufa première action jour à fête ya papa qui solokele ba beti bango masasi na este avertissement siko baye basiko mpaye bimi mpaye siko ebimi ekozonga pamba te wa moneza makasa telema contre awa soki to bito bunda na moi facha kokota butu terrain net butu kaka parce que la police est là kuna la police ezate sangolo zaku yaya ubabua ubafua butu kaka talanga nelongi ko kitselongi te ko simba pe mutu te na tinda ki okota makamu et Cécilie tata ba mama na utaki kilemo na utako sakola ba cimetière ya mboka na biso na kilemo na ba na Katevel
tango tosakoli yango bato bakufa babimi balati pembe pembe na baminda bato mboka ya Kiniku Kingombi kotoba matamfu sangwe panzani Papa Nzuzi tanga sali prière bato babimi na cimetière siko bato wana bake wapi natindaki mususu na centre d'accueil ba mususu natindaki bango na Monkoto ba mususu na Kabuli na bango na ba centre nyonso ya Kimbangise pe na simisangi bango ba machete oye koya eya oye koya maloba nanga suka yango maloba na ya suka yango en plus na bosanité OK mwasi na ngai alambeli papa kianga ni biloko aya kolia mais biloko wana esi la moto te et pour la péter nasuki wana on ezali maloba mikolo na rotuna na ngate pona so na ngabila keni mabete na je peux comprendre bino mo comment na konga banga ngani makambo ba bitala TV au kabilengia mais parce que nous avons awa mona Congo le Congo ne tombera jamais votre chaîne de cette émission laissez na bino bolanda biso besoin d'information besoin de blora boy moi na muke moi na Congo kila on kabatala nganyandiko a consulter ka mikolo obebi ba message à solo ba bi histoire ya mboko Congo pour na yepe akola comme vraiment na Congo comme vrai le Congo ne tombera jamais. Pratiquement arrivé à la fin de notre émission d'aujourd'hui, j'étais avec le père spirituel de Katevel, le Papa Nzuzi, à Otibongo, Zamba, pour nous encore vision au Nzamba, parce qui est Fumwa Longo, Nzamba Pungu, Papa Gisolo Kele, Papa Dialunga, Papa Diangenda. Papa Diangenda. Voilà. Ici, vision Aye Nango, Aye Nampai. Alors, cette fois-ci, au Katamutu à Nyoka, parce que le 6 avril. Ce qui mouton Nyoka, ne Katanite, Nyoka, ne Kobaluke, la Bambuta. Tolingi su bilengete bana batu bana na bango bana batata wana bamuta wana o bazo santete soki bakati nyoka te nyoka ndeko lia bango eko dame bino nyoka ko dame bino donc le 6 avril les allons pesimbo mukuwa aboko lia personne veut vous préparer aussi mbelo ka batu venir etika merci nani la fin de la patronat de Paris et mukusi ata le possibilité merci encore na boss Sakata Didier babi ongo tinde loko koli to posomba loko tinde mte loko na frais agence de fret Sakata Express Cargo boss Sakata Didier babi mokako so musa kitoko merci encore à mon patron papa moko très kitoko wapi apôtre Israël na Congo ya John Makese descendez à Fumukimbangu bo s'abonner bo aimer bo liker surtout ne zappez pas Otani Bongo Mikolo moi Mozali Koya le Congo ce drapeau aussi ne tombera jamais bye et à la prochaine merci. Le Congo ne tombera jamais, car la victoire du Congo dépend de l'Éternel, Dieu des armées, et à ses prophètes qui craignent l'Éternel, comme l'évangéliste Bishop John Israël Makiese, descendant de Fumukimbangu, Jean-Baptiste et 3e millénaire. Voici le temps de l'éveil prophétique. Lèvons-nous donc comme un seul homme, peuple congolais, défendons notre patrie, car le Congo ne tombera jamais. Vouloir ses pouvoirs, c'est maintenant ou jamais, c'est maintenant ou jamais, maintenant ou jamais. Yahweh, sunga pepe congolais bitumbo tozobunda, ezaya nzotote, ezaya molimo. Archevêque Koutounou Fernando, Yahweh, Congo. sunga bishope, John Makiese bitumbo azobunda, ezaya nzotote, ezaya molimo. Pasteur Placide Jésus, Mokpadiko, Congolais telema bipai bisosa. Isaac Mabaka, l'étoile d'Afrique. Tenons-nous la main dans la main.